Pour on va comme on côté mon te na ebiete yezo yata tembo oneza na libabe po muto ke muto ayebi valeur abimbete yeto lingimbo onete po yayebi valeur baba weite yatanga basimisa kitambo simisa ba pauvre yayebi nenga olobate to boyimbo one to sengi bato nyonso kaka o bakota mbongo na internet na komba kanbo ebota 200 200 300 sentene na internet soko sente so na mutu na nviara so ina soki na mutu na nviara so yaka na kinem so na ko proposer wala kitoko koleka basi nyonso na bala ko bala Karine mokolo paza kitoko siko na bala ndeti nena o nyonso na bala wa fi o bazana kinya mame mili poulet mayo do yena ebite so bato ko bale yes do bandi azo zemi ya boy to zemi mo boy kote so uta wapi okay sune kipeka peka yesa azana zemi na eta zemi ne ba noze ba nini yeto na ta zemi na ete sala sko bien chez chaque bota na free district mutu mo azobota na kin papa ya sala mabe o comprendre mutu azobota na kin na mutu awakende obota na fobi bana bakonzi belé na basi bakonzi ba kendo préférer obota na free district merci na gel chauve ma moi si ala poali azobota na free district komona ke so moni mutu azaki azwi nzemi azobomba on ba gen ba nini ba bate base malibabes Razeme zaki famille na mbongo te bande ko bali mbongo ta osani fadele ka allez garder merci na la baronne quand même konza zo charge ma batebele o ezaki beaucoup la bani maté mais yem ta beaucoup la bangonde ko yeso bango bazana bat bakumisa bango te bana bato te ba ko banda lelo kambe ko bima baba yela ba mpo anini ki mutema mabesha aluko simba bakisi ebite ba fiya ngenda simba bakisa ko epa kam ko na ko tomboka na misu ba voice wana nazango na maboko naleka Karine mokonzi na succès naleka Karine mokonzi oleke mama Emile ya solo mais na kaso bi mutalobi nzambe te mutalobi nzambe mama Emile mwaso esalekela tango eleka mama tango eleka baba oyi mutalekela ne tango salo bi ne loko donc ezana ngelo te Karine mokonzi aya étoile Karine mokonzi azani faut bat nyonso bakapi mutalo bakuto tanga komesa sila mtu ngula musai même mileti sila kala de pas finga bakangisa ba ça des jours to bete 4 jours tane ese le kadi mtu ngula musai na émission donc il problème nena biso c'est silisan ya zelake baboyi babotisa et po yenda bon taba musicien balekiza ko liembo babotane sote problème na bangweza nini banviaka succès na ko yakate bala na posa ko ba mona réchitness ko mona ngote nzamba élevé ya ngondi soir ba mitema mais ba otikala po mona ngote est-ce que non ba compter ba kenango ba faso belé ya bana mususu Karine mokonza bokola bazo ba fazer azo ma fazer bon on ti bana na iba on ba komona ba tina potanga na poto na tonto ça l'émission na poto tanga komona ba te binos boyebi ke Karine mokonza bokola Jean na bi Karine mokonza bokola ba tebe a bokola ba juvenal kibala a bokola baba yamba ya mukolo bazwa kombo le ba wanga na ye ba ngaba sa yinga titi muso na bimisa vote na sala bo moto bakokama ka moto po babike moto asayelo bolamu lelo so lingo kunda e nzambo osani na olamu sai. Où vous êtes connecté sur Mère Fashion de Nantes officiel Kande Tolobaki, abonnez-vous massivement beaucoup parce que l'heure est grave là mon corps charge donc na kombo ya muna avec qui est au solano mambo belé ma maman chérie Mère Fashion de Nantes moi c'est Nzambe moi c'est Nzambe na bengaka na moi subongo vient na moko l'impresario Claude Ndombas na Londres vieux sola bien vieux ça là va très bien donc merci pour la conseil merci bon la maman basunganga pe na ba conseil na mon maman Mylène Modje na mon maman Albertine mon konza ba maman baza na Suède ba biso lingo so mabiloka bien yo somba na boutique maman Nelé na Nantes wana boza de cité kuna dans biloko qualité c'est capé Mère Fashion de Nantes à son babilo donc abonnez-vous massivement ba charge ba na membre ba chinois donc vous s'abonner massivement l'autre ça moi analyse moi na pege na muna azawana toyoka ena nu ba charge bonjour muna bonjour na batno so balanda biso pa mère na biso Mère Fashion de Nantes ba mère vraiment soutenir Karine mokonzi baza ye monte baza maman biso maman Souza Limbundo maman ba wesh na Grenon wana ya da chinois pour
na Karine Mokonzi okuta ba chinois okuta bana kingakati okuta gombe na gombe bana kingakati pe bazwa groupe na poto on prend okuta bana kingakati gombe na gombe on prend le maman biso mama Suzali Mbono maman ba wesh ya dasko chinois o mère vraiment ya na Grenoble moi ma mère a sur la truc qui tourne donc Karine Mokonzi ba retenir les 6 biso to okuta na ba journaliste tout ba tout nyonso to okuta soit to banda marche de santé to okuta en place biso to fêter pour na Karine Mokonzi to ça ba vidéo zoleka to ça ba nignon ba maman nani mère na biso nani maman ya fashion vraiment ba komisa message comme vraiment ya capter na kata ba groupe nyonso photos za na mbongo mo mukia par rapport ba to yamba ba tibili mais mona to yoki pona likambo le 6 décembre to yoki yo sali liste ba lobi ke mbongo ba cotiser mbongo ba pese pas ouais na ba ki ken pena mtozo wa mbongo par rapport ken pena zo wa mbongo po batanga komba Karine tongo midi pourquoi ezaki lelo batanga komba Karine lo batanga ken pena koti mbongo ebina komba Karine Mokonzi to ba to tia tête yefa kongola mbongo ebele po apesa to pesa Karine mtozo wa ngote to pesa na ba nofelna eza Karine to ki nofelna to pesa mbongo par rapport ke mwana ba to tanga komone tongo midi poka to kuva ba komone to pesa mbongo wana esala bia ba wa pesa te ça va combien ba préparer quelqu'un to teke 300 Mike Lokamba to tie 200 ko bango ba komona ngo koti mbongo na te na ebiete yata tembo oneza na libabe po muto ke muto ayebi valeur abiembete yeto lingi mbongo nete po yayebi valeur baba weite yatanga basimisa kitambo simisa ba pauvre yayebi nenga lobate to boyi mbongo na to sengi bato nyonso kaka o bakota mbongo na internet na komba kan boye botsa 200 300 mais bango nde to ti bomba tsali bele po bakoti ba mbongo ebele ba voyager na ngo ba sali bele po onza komba Karine ma chokeli sula Karine mina 12h30 12h40 bon c'est ba salaire yango to bi bon faut pas pesa mbongo bon siko muna olobi ke gloire langa tiambongo te meza mbongo ekina orphelinat donc faut ka bazwango te to boy mbongo na mbongo alibabe ngalinga ngote mbongo bato ba fingaka bato bazo ba fingaka ke msusu mo cimetière ba pauvre bato na bomo te success ile likolo manqué ba oui omona ozana o mende to zate ne longde komi sou ma be bongo na ebité mame mili fo non to yo senté déjà yo senté de parce que biki ba finance so bota yo za mo mobile donc il faut déjà senté non senté na internet so ko senté so na mutu na viara so ki na mutu na viara so ya kana kinem so na ko proposer wala ki toko ko leka basi so na bala ko bala Karine Mokonzi kwa za ki toko parce que na bala ndeti nena o nyos na bala wa fi o bazan kinya mame mili poulet mayo donc yena ebité so bato ko bale yes to bandi azwa zemi ya boy to zemi mo boy kote so yo uta wapi OK sune kipeka yesa azana zemi na eta zemi ne ba noze ba nini yeto na ta zemi na ete mona tomoni Cynthia Kapasha sala ki émission mo boy a démarrer Jaël Show peut répondre donc état que bino ba charge bolobani parce que tomoni eloko on ba bi ke Karine Mokonzi alobaki ke abokola mona Cynthia donc a sala émission ba yambi a démarrer ki Jaël Show peut répondre qui tant que yo charge à Karine olobani na mais ça là ce que bien Jaël Show ko bota na free du sud mutu mo zo bota na kin papa ya sala mabe o comprendre mutu zo bota na kin na mutu wakende bota na fobi bana bakonzi ebele na basi ya bakonzi ba kindo préférer bota na free du sud merci na Jaël Show vraiment moi si ala poaler azo bota na free du sud comme on a que so moni mutu azaki azwi nzemi azo bomba na ba gen ba nini ba bayebate base malibabeti Lazima ezaki famille na mbongo te bande ko balie mbongo ta osani fadele ka allez garder mais merci na la baronne Karine Mokonzi azwa charge ma batebele o ezaki abokola bani maté mais yem ta bokola muna gloire langa lobike 2020 il faut to bota batno to ba bota ba mento ki lobike Karine Mokonzi matrice ezika moya botizati sko yo etant que charge o lobani na batu ba Holanda biso bana membre bazana ba Holanda biso oto yambe bino muna ba charge ngomna kaso bi mutalobi nzambe te mutalobi nzambe même ili mo so esalekela tango eleka mama tango eleka papa oyi mutaleka na tango sa lobi ne loko donc ezana ngelo te donc koluba Karine Mokonzi aya étoile Karine Mokonzi azani faut battre nyonso bakapi mutalo luba ko to tanga komesa sila mtu ngula musai même mileti sila kala de pas finga bakangisa ba sa 2 jours to beti 4 jours tane ese leka mtu ngula musai na mission donc y problème ne na biso to silisan ya zelake baboyi babotisa po yenda bon taba musicien balekiza ko liembo ba botane souté taba comédien balekiza ko liembo ba botane souté ce que je sais mais pas né oyo zo boule konda bongo o mona te na pese de voir ko to mona tem ko mo azuizemi ami mangola que on a TV olingate abota na kuzu asali mamno sina ko poani po
on va zema bezara moi sur le loba tio zemi par exemple na liembongo alliance ekoti ata ba selo moi geste ça là bien mais nous zemi geste était et l'autre quand nous ko arubala après amosa foyer est-ce que nous poser mon azwa zemi na c'est tout monde voilà kindoki to calcula ba ngote mona tozo on les kamombo ya to toucher na nous Karine Mokonzi a promis émission que le 6 novembre a bimisa nzembo mususu na titre ya ingratitude mais to mona keke monike ata muto amabe ya bana membre bolanda ngomoni mutu nyostu azama bene ala ba défaut na ye ah OK wana olaction bana membre na sima donc omoni mutu nyostu azala mabe na ye azala apela malamu donc bat nyostu mona Karine Mokonzi mabe moi ite moi tengande na okangelo donc mutu nyostu mona Karine mabe mais tant total to sel banaliste monde que Karine Mokonzi d'autre part pas aki bien mais batunde azaki na bon entourage neza mon pour ça pour répondre à la question entourage na vraiment azaki mabe bat bavanda kini donc malamu nyostu Karine Mokonzi asala bon on va contenter nzembo mo bedajo yembaka ingratitude pe ayembela basi nanzo mo ingratitude sikoyo ayembela ngo batuka ayembela ngo basi nani dajo ayembela ngo basi siko to moni pe Karine Mokonzi pe asala ingratitude na ekene na ndenge ni na basonsi ni ingratitude ya pona ayembela ngo ya conseil ala artiste avanda kabula moni ba papa biso atable bando beto nzembo parce que dajo ayembela ki basi lelo bato ndo nzembo tanga kala bato ndo nzembo selon nature elo mo esalama mabeba ya nzembo sepilate Karine Mokonzi mo boule selon bato mabe mo esalami ayembela ngo nzembo biso lelo misiri komake mwasi na mobali rumba la kitoko kotisa bimisa lito yesali asana mbele pasuki taka eloko boye sali boye mais yesu kana nati koto bat basali mabe aya yembi yango o comprendre tanga lobi na oyemba ndeti abi na oyemba ndeti ingratitude ezwa na brand nyonso ingratitude kozwa nga ingratitude kozwa yo ekozwa ba musicien ekozwa ba comédien ekozwa ba tout ils ont ingratitude donc dajo na ndenge dajo embela ingratitude na embela donc azo sunga mwasa kana mukolo moko sunga mwasi te mwasa wongani ba bien nyonso to na sala donc Karine Mokonzi ba compter ba kena ngolo ba faso belé ya bana mususu Karine Mokonzi bokola bazo ba fazer azo yema fazer ba on eti bana na iba ba komona ba poto na poto to sala émission na poto komona ba poto binos boyebi ke Karine Mokonzi bokola genre ngala bi Karine Mokonzi bokola batebeli abokola ba juvenal kibala abokola baba yamba ya mukolo bazwa kombo le ba wanga na ye balinga basa ingratitude muso na bimisa vote na sala bo moto bakokama monte po babike moto asayelo bolamu lelo so lingo kunda e nzambo osani na olamusa e donc Karine Mokonzi asila raté po anini afinga raté akriska ya atali sakande basongo ya mabemo atalisio lelo bato o bazo finga ba o bazo boya mais ye malamu neza nini alaka bien na bato monte e mo aboki photo matika songo e mo bato finga papa na eti te matika songo mutata miko em subu donc comprendre atie miko mais papa eza ke nzambe papa na botie boyena ndenga musala kaka longa esalinga fierté ke Karine Mokonzi apesinga makambo matika songo alalaki na lamusi matika songo comprendre matika songo esalalaki na yenga na émission nanga na se na foulé lisusu comprendre émission nanga esali bato bando yamba matika songo lobake pa muna matika songo lobake pa muna eza fierté ya bien non ce que vous boya nini moto Karine Mokonzi apesi ngape na lamusi mutu mo ataka Karine Mokonzi micro eza fierté bobo yango seconde faut bandi maraye Karine Mokonzi chanteuse numéro 1 africain monteur de ça la fierté na ba commentaire beaucoup ma déjà yo mo mbandi ndeni ozo kumisa Karine Mokonzi beaucoup madame bango esala ngelengi muna tozonga nona likambo ya grâce temo te tozala we posto za Congo photo za kana kati ya moyi grâce temo Karine Mokonzi tomba kabwanaki grâce temo bimisa toujours mabe Karine Mokonzi bat nyoso ba condamner Karine Mokonzi que Karine Mokonzi a mabe mais total Karine Mokonzi na émission ya vient na biso passo donc Karine Mokonzi a lobe mo ba véritablement we bat nyoso to ba balaki na balaki contre Karine balaki toucher na émission wana balaki toucher na émission wana apesi vraiment ki ndenge abokola gloire nani Fiona ni grâce temo abokola ye et ça là qui vraiment na émission wana abokola te mais asunga na ba 100 et ba $800 pour ba opérer azaka na appendicite mais lelo ce total d'émission quand on sous pe grâce temo zo boya zo finga il fallait pas ça la banzembo wana à s'exposer cornailler donc ya yesko ni na kati ya exposer otunanga environ monto environ kaza monto azalaka na elokame okamis monto environ ka ye elokamis mutazaka na ye monto environ bon na envier ce eloko bon monto envier eloko bongo azana ete ya Karine Mokonzi bato envier ngo bato basepela nango
On comprend ko tsaba na te bana na mike ba torchon o tse na Karine Mokonzi on comprend oyo alobaki ke avec le lomo to na ko bimisa ngote pe sa mabe muta bombi okutu akobimisa lomo be bombi mukileziki mabombi yo yusko muna o mabende tsoki ndenge nini so ndeni problème na bango ezani banviaka e succès na ko ya kate bana na posa ko ba mona réchitness ko mona ngote nzamba élevé ya ngondi soir ba mitema mais ba otikala po mona ngote si maintenant comme ba charge à Karine Mokonzi Gloire langa sale émission alobi ke bino batindi la bino kaka $100 par mois bokabola $5 mais l'émission ko ba nimaka autorité morale internet soka autorité morale internet ba bino mikolo bena bande fo muno e kalbo sa caméra autorité morale si ko tanga tinda la bino mbongo est-ce que yazala tokabola $5 na fenêtre azui muna azui mais tout tambo no depuis otambo na bimisaka mbongo o comprendre na poche na mbongo totambo na futela ndako eza na yaona o basiko bato bayaka bayebi o comprendre siko natambo na caméra mais natambo na $5 sans elenge après ça $100 siko so apesi $100 toi qui sait mais mon to moni bino ba charge bo réagir te bo banga to ni non bo réagir te mamba bata buzuba mutalo bani mamna buzoba eloko esalier flèche et côté boluka mangambolo baka ekotaka bato mutanimi bino vraiment autorité personne azini autorité morale mutavani na plateau ni autorité morale est-ce que on a te faut féliciter biso ani autorité morale internet Karine mon autorité morale bravo papa mi bimba bo mi na bande foué kalbo sa caméra autorité commentaire ba komama ko bino papa esanga elenge miski otalinga misunga tel na ngote to komi sunga na aleki si azwa tanta la biso to kumisa makamwa c'est ka tala ka biso vraiment on comprend c'est ka tala ka biso swaka e ko bangonde ko yeso bango bazana bato bakumisa bango te bana bato te ba ko banda lelo kambe ko bima baba yela ba mpo anini ki mutema mabeja aluko simba bakisi ebite ba fiya ngenda simba bakisa ko epa kam ko na ko tombola misu ba voice wana nazango na maboko naleka Karine Mokonzi na succès naleka Karine Mokonzi oleke mama Emile ya solo mais bimisa ngwa bala kala mingi te bo bona na kozikisa mboka toke malembe pesa sila na moi to naleka Karine Mokonzi mais pesa poso mukulo mais zongo boyo okima micro zongo moi tozaka moi ngam tapembe na okima moi te monai ka yo mutamu ndo na banga ba soutien na lettre na kati lelo zaka mama Emile Leo na yambio itanke muna. Leo na yambio muna na yambio mama milite. Muna omoni o iza caméra. Iza radio te meza caméra bat ba landa biso donc loko etika la. Omoni ti ba grâce te monde ba wanga na Karine. Ko to mona ba komo sa ba télé réalité kala ba mission lisusu. Mission sou parce que ces missions non ça il faut na yambio ba charge donc il faut loba. Donc ba mission susu mama. Donc moni internet si YouTube bombela biso ba mambwebele muna o ba o iza caméra na sima na biso eza cameraman ba o ba Hollande au micro ba o ba Hollande biso ba cha banani bana membre ba chinois mo ba te bebe ba Hollande so bana kingaka ba te bele bana gomena pe baza Meta so Karine Mokonzi ala baron azana bana gombe na ba chinois azana bana kingakati promettre biso que yo un jour au comment otika Karine te promettre biso pour lelo ata otiki OK ko to muso wando finga Karine Mokonzi to biso sous archive ngasko na sali siko nzamba salanga grâce na kola nga na parler éducation parler na mabe na malamu dinga tinga kumisa ba mission so congolais na ka fali pour bravo musala ki to ko faire rigola héritier watana beji bempia na we ranson ko folombi na kumisa ba mission nyonso ba sa musala inonce bi ba sa musala bango très ki to nga ko finga ba mission te nga na éducation te libanda fona ko sa ba analyse na finga ba mission bosku na finga muta finga te na finga ta muta gangilo ta muta et a famille mo famille so beba na mais jamais beaucoup musona TV ngasko na boy o iza kozala na mukulu te etikala pe kozala te so mutabi so ka bali na mo so bali na kolongwa ndenge nini te bozala ka bonga titi te banda ka bonga na mwelo amuke bo banda pa na bango sa so ba micro bengi ba so ba télé réalité ndo finga Karine Mokonzi ya so to linke olo bango do sa na lobian sko eroyate etikala pe oyate pe éducation parler moi na na za na éducation o finga ka no bando ya ko finga libande le kaka mingi fazer mambebele bele longi mabe taka mutu so bazwika kazwaka option téléphone de micro bazo ba koko bani moi janvier longa ba koko akala longa bat bazikisa donc nazana tana te kutu soki ndeni janvier tangi kombo mususu no banga utanga bakomo point yo ko banga makambo ya muna no pisa msu ya pamba wayo mutu lobi nga banga te nga azana ngai ya bat baye bele to sala sala nini ça très tokos le roi de Makembes kolo makiki non to comme na biso na suka émission na biso mo ba mot de la fin na bat balanda biso mot de la fin bat ba retenir car les 6 to kuta na biso nyonso to sangana
so marche tout ça la nini un truc kitoko donc bato nyonso mo alingaka biso vraiment question mo yelinga na suka awa to mona ki Marie-Laure moi ka atie na site na ye atie voice ya c'est le scam denga finga ki kofi afinga ki falinda ndo beta dans musique na na kisangani pour no vraiment olobanini. Au rappel na uto sel bien pour nous que ça bato premièrement Marie-Laure a échoué tala est-ce que premier artiste en fait na kisangani yeza na nini oyiba batia police monument beta na kisangani ba yiba ba motene fali ilale où jouer un seul concert na stade atala bato ba yoka maboya ataba yebisa ngai boyoka ngo boloba oza voix sel yo scam atam ki mutema mabango ekomi kaka foto ndo finga selo to ndo finga selo biso na posa ba message ba yini ba Marie-Laure ba bato ba bazo sa musique sika donc so asali page na e a copier amoni loko sa tsoko luka mbongo to luka mbongo pe na ndenga malembe e ate soko to luka mbongo obebisa ba otaka otutsa ba mise mitu est-ce que voix o tozoka o vraiment est-ce que voix voix ya mobala Marie-Laure mais mo tonga ti ngo lobi keza selo donc eza voix ya mobala Marie-Laure ye mo ka luka mbongo na yo voix nani yo créer musicien otutsa selo na fali sumitu on comprend biso pe ba fanatique tozoya ko bebisa fali pour parler la sa musique na o est international ba faire gola ba sa musique hérité wa tabate bele ba sa musique na bango pourquoi est-ce que yo ngo créer ba base na yo yo ngo créer ba base na yo ba sentiment na o créer ngo pona kaka nini o Marie-Laure akota mbo Marie yesanga Marie-Laure eloko asali aussi ko ebisanga atake o voix est voix o meta voix selo ah oyoki ye monda lobi na suka bino bolo balanga te toza chambre na mobali na nga toza sa bolingo na biso esali bien bravo na Marie-Laure bravo na Marie-Laure esali nga donc mona no confirmer bato ba olanda biso ki wani za voix ya eza voix mobala Marie-Laure ye mo yoka premier artiste en fait na kisa yeza na nini ok yoka sko ye mona suka nde Marie-Laure aloba yoka yo chambre na polele parce que ba monte mon pété salir les gens comme ça parce que bolo bana ki voix ou eza voix selo te na to bangi ko lo banda le lot atato luka bagaza ngo atato luka YouTube ngo kota mbongo kokosa makambo bola sama ko voix na ye ngaloko ko sina ko depuis kana ko mo to ba boa ko internet na tel na bité e moto défendre ba artiste je ko fali pour bande to ki ba yibi ba chaînette banini aza artiste boko tika artiste bongo te muta kota boso basake mabe aza artiste ozo la vérité na minute na mboka na biso to comprendre to ba tout monde to roya na ndenge mo mabe to yiba fali pour ba mbongo ne ba chaînette na to mo yifali pour la sala ba engineer ndo tika mo pa ba faire na mbongo ne ko kota ba ko liango pe na famille mais asala ka ba don on comprend mutu mota ko autorisanga sala te boy na boy mais Marie-Laure vraiment a échoué ko mona yo ndo lobike opo atia na site na ye lobike eza voya mobile sko so lelo ayo ki on ke yo mona yo ko yo za bon lelo so yependera lobi voix selo boy lukele selo nda lobi voix selo boy bato ayibike bato mo finga selo zango selo te ye pas luki voix c'est que na selo bana ba problème bon so boza problème faut zoaka voix son bal no tia ko ba sona komba selo so yo na Marie-Laure bana ba problème boy pas za problème na selo mona to komi na suka vraiment vous comprenez que on est allé on est bila raete ya banda parce qu'on doit vivre en bal na oh kasi ndinga yo na suka ninga bateto za na chambre na mobile na to créer base bon vous comprenez que alimbisanga po ba base no créer ko tsanga kuna bilo na page na te oh point pour na bona comprendre o créer lo na yo o liara mbongo liambongo no créer ko tsabilo ka solo kata ngo appartenir bilo to ka yo polo ba kimbana za nyongo na o kala kuta defa sinya defani ayebelo ka defa yango mona créer c'est la pendete mba bada nyonga bato baluka sko mo ko foot yango a créer be mission e ko tsambongo o na moni eloka selo e ko tselo ka 200 bon si ça nyonga bato bazana ngo donc si ça peut nyonga mona te nga uba batika na page na tsa bilo solo moi ba page en père mon ekufa mon TV zora kufa asila kala poani ba page ko tsa bilo ka lukuta ko tsa bilo lukuta ba page pese nga fo tsa bilo ka solo faut na bango moko bien voilà to comme na biso na suka mo ba mot de la fin na ba retenir voix na bozo ka na page wenda ngo voix selo te batika ko selo man selo scam ezango ya te omoni ezatika so ba misi ba sebo mabe muta lobibo akoy muta selo ba komisa muta bat na za muta selo te na muta ba misi we ranson jibem piana fali pupa nga za muta Karine Mokonda baron autorité morale internet chanteuse numéro 1 africain
Voilà. Donc ceux qui wana ti. Na suki wana na kanda pe na boye na bwaki sous Marie Laure page année kufa. Vraiment vous comprendre qu'on est avec Mouna to comme na suka émission na biso na pesi ba mbote pa ba to nyonso to s'abonner qui massivement donc ba vendre ça ma solo na site na biso na site na bino Mère Fashion de Nantes officiel donc vous s'abonner sous massivement beaucoup ta les besoin d'information bien ba na membre ba charge ba te belé ba na kinga 4 ba na gombe na gombe bo s'abonner na massivement to linga bino makas donc ton botal la émission na biso ba encouragement na bino ezala ba biso ko za posa libanga contacter Mère Fashion de Nantes hein. Yo peut boire donc contacter Mère Fashion de Nantes aux ADCT wana moun bongo vient na l'impresario Claude Ndomba vient na mo boss ya sala ngabwe très bien munene donc ba mbote na ebelo siko zali petit na yo moi santé déranger muki on ndo mona na te na zongi siko ngayo na zongi déjà ma solo donc na pesi mbote pas famille ya Mère Fashion munyo surtout parce que nga zala mwana hein donc comme ça ngape mwana mais surtout na mwana na ba ya na ngana baleki na nga ya famille Mère Fashion de Nantes na pesi no mbote belé donc leki na bino ya zongi parce que moi santé dérangeant qui on ndo bunga bokomé komelinga oza pe mona na te na zongi na mouvement bana membre bo s'abonner massivement à vos ADCT ngana bino tokutani bala sima bye bye.